Bandeko, boyebani banoko, boyebani bakoko, mpo na babuzz ya internet, barancune bête oyo mpe ezalaki, etalaki yo mpe te. Entre nous, ezalaki mpe rancune ya Dinana. Yaya, ti matanga papa moninga wani, olingo oyela biso jour na morgue oyo lokola jibe mpo omarquer présence. Non, osololi mabe. Irsi Peshanga, so bato baoyebi biso kokende te, yo fo kende, mpo nga nayebi bato ya mokili nde bavivaka. Amen. Pavatike eza polémique te. Ursile azalaki moto akozala wana. Oh, bino loni bobenga polémique, bokomisa mabe polémique. No, toloba mpe vérité. Mais papa Sila, papa Ursule, bayebani, bafamille nde baza wana. Pire Sila ke Ursule eza nani? Quel que soit le bête problème, quel que soit le bête problème oyo baza nango, quel que soit le mpo makambo baza nango eza baproblème très bête, mais parent azonga te. Non, yaya te, botika makambo wana ke Ursi n'est pas obligé te. Wana bana bosololi mabe. So moyi bosolola bongo, bosolola mabe makasi, bosolola mabe makasi, parce que ki camarade elekaka ndeko. Baane oyo basalelaki amitié eleki baane oyo basali na binemi. Mpe moto yango epelaki na likambo ya Ursule te, epelaki na likambo ya Dinana. Mais Dinana lobi azalaki kuna, tomonaki Dinana akomi na page na ye. Obotika makambo wana, kobotika kokomisa mabe malamu. Ata kokoma pamba wana nini, kistar, ki black line, soki mpe black line. No, botika tokomisaka mabe malamu te. Tokomisi mabe lokola ke baolobaka te. Sikoyo ya matanga na bango mpo aniso aye pe. Non, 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 non. Ursi, osali mabe. Bato boza na nini kuna, boke koidentifiele ngai. Ursule, osali mabe wana nini? Okoya jour ya morgue wana, oyo akufi eza papa note. Entre nous, toza na badegré mosusu yaki ya amitié, okota l'ennemi te, parce que esika oyo bato bakoki kobongisa, ata bozonga na bino bapire te, ata ya mbote mbote, aboni yo bien, à part na matanga. Mpo lia na fete, fo bainvite, mpo matanga bainvita mutu te. En tout cas, Ursule, matanga papa basila, omoni ka nde osango eyaki na buta mosusu, toyokaki na ntongo. Okoki kozala obrose ka osopi mai, obwaki robe. Yaya, boti kotielanga bamitu rouge, bamitu rouge, bamitu rouge, bamitu rouge. Pliez vos clics et vos claques, s'il vous plaît. So osepela makambo na oloba te, olotielanga bamitu rouge, omikangi biloko no, okei. Non, Dorcas Kapela, botika oloba bono, botika oloba bongo. Matanga na ebimi te. Ursile na matanga papa basila, fazela ya matanga ebima po akende okaa mopaya oya matanga. Ursile ti makambo ni boloba, mpo Ursile akozala aso na Sila te, mayebani na bamama leka Sila, ayebani na batata mwasi na banoko. O makambo nini boloba? Matanga nano ebimi te de Ursile oya lokola mopaya ye na morgue, to aye jour aveye mortuel. Non, boni boye, tokomisa mabe malamu te. Biso nyonso awa tolobaki te Sila mpe balolende ekoma oleka Sila mpe silama, mpo silama ezalaka na ngai naloba yango. Bato oyo ngai nalobaka Sila silama, silama eza na kimongo, ezalaka mikitisa. Mais na oyo mpenza Ursule, en tout cas osali lolendo mo moni lolendo no sikoyo eke ya kote oyo bato tekisi noyokanisi osala bien, nzoka nde osala mabe. Lord Julia, Ursule, non, non, bopartage. Non, oyo ayebi Ursule kuna ke koidentifie ye, oyo aza na page na ye ke koidentifie ye. Oh, totika okomisa mabe malamu ke soki akende te, matanga ekokufa. Non, papa oliamuka susu te, mpo deja akei. Mais na bomoto na biso, toza bato na vie, fo otalaka ti boliaka, bomelaka papa na mosu, mpo isi na Sila babanda bomwana, babanda te ya bana $100. Non, babanda bomwana ya mosusu, papa apesa bino, boyiba mpe ya mosusu te ba $5. Oui, mpo bayebani bandeko, bayebani bandeko, bayebani bafamille. Ursule, en tout cas kistar osali esimbi te. Boke koidentifiele ngai ko, s'il vous plaît. Omoni kistar osali, yaya, nalinga nanga bino nyonso. Ngai nde naza boye, namona Sila te. Oyo tosolola na bandela yango, namona mpe Ursile te. Oyo tosolola, Lina nakuna ota komona dernièrement na salon de coiffure. Moto namonaki boye, malgré ko nasalela ya baémission ya kobaki Bellevie, Bellevie, mais sanka makambo na bino, ngai alinga nango kipe te. Mama nga, mama Tom kutu à côté, Falon à côté, Ursile oyo aza ndeko na biso nyonso, tona bafamille te. Oh, ntango bafamille mpe ezalaka na bayano propre, mwana tata na mama no, mpe boswani mpe bosali 2 ans boolobana te. Oh, totika kokomisa makambo mosusu lokola ekomelaka biso na bafamille na biso te. Ekomaka nga mpe na dada na biso, ezalaka emati ekiti. Mikolo mosusu ngai tokomi bapire, tokomi kuna, nga mpe na mama ani na biso, emati kuna, ebaluki gbum. Mokolo mosusu nake pa ya Joel, mokolo mosusu kuna ngai na tanto e ngai kuna tanto bacomplice ya vie. Ngai na emataka na 12 heures, dana ba 12 heures 30 daa tolukela yango solution. Siko Ursile, ata bobebanaki na Sila yango ndenge nini, mpo kobebana na bino botyela na ye poison te. Mposo bowelele mobali yango abali ni yo ni Sila. Soki ezalaki barankine oyo ya baleadership, mama ekoleka. Bobandi bomwana bino ba Banairobi te, bino Banairobi, bino ba bato mosusu bokosala mabe te. Fo bopesa, botalaka bato baa na nsima na bino, bopesaka biso baleçon. Ursile, tu t'es mal comporté. Papa Basila akufi, papa oyo obenga papa na vie, mpo bato ebele baoya wana bayebi papa Basila te. Bato ebele baoya wana, papa Basila ayebi yango te. Mais je suis sûr que papa Basila, mama na bino, so mama Basila azalaka en vie na mama na bino, bayebi ke bino nyonso boza bana bango. Biso makambo na bino bazalaka komona kaka makambo ya bana, mpo biso mpe na bafamille ezalaka ekiti, emati, baparent mpe babona bango oloba, bayebi ke bozala bongo. Ursule, non, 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 tu t'es mal comporté, ma sœur. Ah, bon, mon alobi. Ursule, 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 non, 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 tu t'es mal comporté, Aya. On s'est comporté mabe. Papa Basila akufi, Ursule. Na vie, hein, totalaka mabe te. Likambo so ekomi, tokozala tosiliki, toza bato, tokodéborde, mais likambo mosusu ovandi yo moko, opese le pour et le contre. Mama oyotia bafoto, osalaki émission lobi na Mike la Duchesse, botambola en plein Bandal. Yaya, papa oyo obenga papa, hey! En tout cas, Ursile, bazalaki oyo Basila yango alolendo, me nandimi te ke soki yo moto okufelaki Sila ti ero alinga aya te, nandimi te. Nandimi te ke soki yo Ursule okufelaki Sila ti ero alinga aya te, alinga aya. Soki ezalaki papa ba Ursule, Sila alinga aya. Ata nde babengaki hypocrite, ata na hypocrisie yango, ata na comportement na yango hypocrite, mpo nga navanda nanga na bango mibale te. Ataka nde bato babaki azalaka hypocrite, alingaka alakisa aza bien na miso ya bato, alors ke alingaka ye ata na ndenge hypocrite yango. Efalaki mpe makambo mosusu, hypocrisie esovaka ko otali boyebi oyebi te. Nakende, okokende mpe po ida Ursile na famille na bato nyonso bayebi. Omoni baki amitié mosusu ezalaka mpe ake, omoni bato nyonso na famille bayebi, oza na ntina mpe ya ye te. Oboma matanga mosusu ezalaka camarade na okuta akende apoto, asala 10 ans, mais akufeli ndeko mo a to cousine mo a okei mpo se pointe chaque jour. Eza ndeni mpo moko omona question naza te, batata mwasi, bandoko, bacousine bayebi nga. Bino sikoyo wana kikamarade ya bongo. En tout cas, Ursule, obeti mabe, osololi faux, ebimisi yo faux gêne, ebimisi yo faux gêne. Oyebi osola te, mpo Dina na kutu oyo akendaki ti koluka Sila, nde baloba Sila boya kolamuka, amikanga na chambre. Dina naloba akendaki parce que ataki ke au-delà de tout eza papa, eza cousine te, eza deuxième degré te, troisième degré te. Dina la douce madumu te, botika bayo kaka na bino bolingo akomisa bato. So ake problème ndeni, so ake problème te, oh, so ake problème te. Tozalaka awa, toyebi apamaka to makambo badina na ebimi nde toyoyebake bazala mpe na rankine ewumeli, toyebaka mpe te bazogérer ndeni. Ah, Leticia Kafulu Kafuku, boti kokosa ko. Est ce que faut Ursile azela matanga jour oyo ya veille mortuaire, soki mpe na jour ya morgue nde Ursile ake matanga papa Basila? Oyo toti kokosa. Oui, Dina nazalaki kuna lobi. Dina nazalaki kuna lobi, Dina nazalaki kuna. Non, Nadine Atana, otika bongo. Yo soki ozalaki na meilleur ami na moko, papa wango akufa, olinga okende ata boolobana te. Tika kokosa moninga, botikaka kosala bongo, botikaka kosala lokola makambo oyo bino bolinga botinda biso. Ah, oyo bino mo bosala te, bolingi botinda biso. Oh, Ursile nasila balongwa niveau kicamarade, baza bandeko. Oh, yo na obebana yano te, bosali mpe ata 3 mois, 6 mois, boolobana te. So mama bino akufa, olela te mpo yo olela. Oh, botikaka koinjure biso na erreur. Makambo oyebi ke yo moko osala yango te mpo na vie na yo, olingi ekwa biso toza mpo toyaka koleka na TV, tosala yango lokola naza fan na ye. Non, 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 non. Ursile asali mabe. Ursile aosala ya te koza na Congo te, mpo lobi la Duchesse ayaka koluke na 11 heures, akutaki mpe abongo na liputa, avandi bien. Mais nde papa asila akufaki, ye nde akufaki na minuit, couvre feu omoi na 6 heures na bomoto. Moto efalaki akoma moto ya liboso mpo olela papa na ye. Soki ezalaki papa ba Ursile akufaki, sila ngaya olela papa na ye, parce que baza bacamarade te oyo bayebani na 30 ans. Non, bayebani peut-être bazali na ba 18 ans, oyo 18 ans, oyo on est là. Yela ngai problème na matanga ezalaka te, ezalaka te, ezalaka te. Mama nga nayebi Sila te, nayebi Ursile te, nayebi na nga bango te, baza ba vedette. Yaka na ye. Nga nayebi bango te, ye na ngai ye. On est là, oyokanga te. Ezalaka te, ezalaka te, ezalaka nango kutu te. Viens, mon chéri, maman travaille. Viens, je te prends. Ezalaka te, ezalaka te, ezalaka te. Yo afongoli yanga fenêtre oyo molungi, c'est fini. Ezalaka nango kutu te banda mokili kutu ebanda, nano ezala nango te. Tika na wana linka na kota mopepe. Banda mokili kutu ebanda, makambo oyo Ursile osali ezala nango te. Ya osala na continue ki star, yo mopesa Black Line fia Bandal, c'est Paris. Esopi yo, esopi yo, mpo atoki jour ya morgue ya nango na considération te. Oyo batalaka badegré d'amitié ti na vie, batalaka owo na vie. Makambo nyonso fo tosalaka, totalaka moto onga nde toza na balien ndenge nini, ngai nde toza na barelation nini. Bon, mabe ekoki okoma o, mais fo totala kote towuti. So kote towuti eleki molai ke kote tokende. Mama atya na se kistar oyo nango babino succès oyo ko ekosalisa bino ba n'importe quoi. Matanga ekipaka te. Oma matanga etalaka badegré d'amitié. Matanga moko ekozala motu moko na bie toyakuna baquartier, tovanda na baquartier, bato mosusu bolobana na bino te, bovandaka avenue moko. Mais soki matanga eza mpa na bango, faut ke otya kiti. Na ndenge na biso baafricain, nayebi te so makambo naoloba so naokosa. Na ndenge na biso ba bacongolais, tofa tokola na baquartier, biso awa na babandala mpe toya Bandala mpe bomwana ekozala lopango mwa coin kuna, bosola mpe te, bopesa na mbutu te. Mais so matanga na bango, mwa mama azwi mwana butu, azwi mwa atie mwa tricot, azwi mwa kiti, aki kovandisa bango. Biso faut kovandisa baninga mbwa bacamarade te. Ngai kutu kotiaka na morgue ata ye lobi, mpo na ngai sans impact, mpo awana eloko aosala ata aza na Kinshasa. Ata kokoma mes condoléances, otoloba te ke oso akomi na réseau sociaux nini te. Réseau sociaux yango nde moto esimbi mokili, tokosaka te. So batiaka bafoto na réseau sociaux chaque jour, so basouhaitaka bato baanniversaire na réseau sociaux, soki bato mosusu bakufi bakoma na réseau sociaux boye. Soso te akomi na réseau sociaux ndenge akisika aza na mawa, mpo toyebi déjà baréponse na bino. Eya nango mabe, abeti faux, eya nango kitoko te, eza nango kitoko te. Bato oyebi irsi, boke koidentifier, boke koyebisa ke asololi mabe, esopi ye. So akanisi lokola ezali grande dame, esopi ye. Je t'aime aussi, Naomi Zaya la suprême. Fanilisation esopi ye makasi, esopi ye mpenza, ebambi ye ntina se asololi mabe. Oh. Papa moninga na bokoli ensemble oyo, oh, bobebani ezwi mpe 3 ans te. Hey, toi tu pètes. Oh. Moi je travaille. Aboya c'est tout nini? Yo tu ye matanga papa ya camarade olingo okende yo notiele, c'est tout. C'est ça. Bato omoni nga soko Dina nakende na ye te, ah, nayebi ke Dina na Ursile basala bango mpe théâtre ensemble te. Dina na pai na makambo ya théâtre kala mingi te, mais Dina na aussitôt akomaki: mes condoléances ma sœur, boye boye, eh. Paix à ton âme, notre père, et tout et tout. Mais ici, je préfère que tu poster photo na yo. Boke kosala bitambo ata mwana Mike la Duchesse, ata Mike la Duchesse yango otali yoka, eh, moninga ne pa asila asali ye boye bongo nga wani ngo oza koza fi à dire de caractère. Tu peux aller dormir. Tu peux aller dormir au lit. Ok, va dormir au lit. Je suis là. Maman travaille. Toi, dors ici. Dors ici. Dors ici à côté de ta maman, ok? Maman, je veux plus dormir. Oui, asololi mabe. Tindela yango paa na okomo ye na ba Ursile, omoni oza boye. Ozalaka ba oza no parmi bato basala makambo ya minene na Congo ya ndenge ya théâtre, mais osololi faux, esali yo bien te, esali yo grande dame te. Non, nga nalobi te ke bazala bacamarade, mais bazwi batemps, baannée, plus de 20 ans d'amitié eza ntiaka te. Donc ya fait le haut et le bas. Papa oyo akufeli, bayebani na baage ya bamineur, so mpe oyo 17 ans, oyo 18 ans, oyo so mpe oyo 19 ans. Papa oyo akufeli na biso, toyebi ke na bomwana ya mosusu bakabela bango ata bozwa 5 $ bofuta transport. Papa wana ntango akufi, Yesu ayebi bafamille ya basila te. Okokende mpe osolisi sila te, mais yo olela papa na oti nga kuna oloba to wana. Bato mosusu toza na bango mpe babinemi, eza mpe ke bavoyageur eke bandeko mama boye oyebaki akufi awa na Kino, kie mpe matanga oyo tosala yango. Oh, arrête de péter, sinon tu vas aller dans, tu veux faire caca. Totika bongo, totika koencourager, totika kobaki eza basololaka te. Non, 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 non. Soki omoni kaka ata na hypocrisie yango asila yango, bato balobaka mpo nga avanda na bango te, bango mibale toyebani te, mais na ndenge ya hypocrisie yango asila. Soki ezalaki ke papa bairsi to mama bango sila ngaya, soki moto mosusu boza bino bacamarade te, awa batalaka degré ya moto nini akufi. Bayaya, toza kuna bato oyo tosololaka te, bamoni kaka ke akufeli parent te, nakende ata mpona 30 minutes mpo topesanaka ata mbote na vie. En tout cas, Ursile, esopi yo, obimi grande dame te. Omoni moto abimi mature eza Dinana. Yo mpe rancune na bino ezala depuis kala, toyebaka te. Oye kosiemisa yango ntango omoni Dinana bayoswana na sila, ndenge oyo oye koprofiter mpe ya yo mpe mati na makili kaka mitondi mpe abimeli biso kakakakakakaka. Mais Dinana abimi mature. Dinana oyo sila boya kobima, atika ya pola mbula. Ngai nalobi na ngai aza na sale caractère. Karichou wana bamama na sale caractère ici, tosololi mabe. Osololi faux. Osololi mpe mabe, osololi faux. Donc oza faux jeune, oyebi osola te. On fait pour toi la bouillie? Non. Tu vas manger quoi alors? Opesaki kisa midi. Kosukosu, hein? Changement de climat. Quoi? Qu'est-ce qu'il y a? Ame atia so ata ji ya mwa malili na mongongo na ye te nde elanga ebandi boye. Eza yango qui dure caractère te. Ata ji ya mwa malili atia so na mongongo na ye te elanga ebandi. Fo eloko ya moto baya moto moto moto. Tande ameliki eloko ya malili journée moko ta kosukosu. C'est fini. Te ngai nalobi ye nde bango balobaki o oh, toyoka yango na bavoice ya Sara Masiala ti toyoka yango ke baye wana matanga mbula ezala sone. Ngai lelo naye te ke ezalaki ya solo te, ezalaki ya lokuta. Ngai na nga niveau wana te, na niveau ke oyo oh, wana deja elekaki, oyo akufi eza papa. Donc babi mutu kutu ezalaka boye na baveni ezalaki ekoti mpe sika bato mpo baje na quartier toyebi mpe bango te, me bakufeli ozwa nini kiti na oke ovanda ata mpona 30 minutes, tosala yango te. Nayebi te so bino na poto ezala te, biso na Kinshasa a tokoli bongo. Ah, totika bango bafilme banovelas eboma biso, esopa biso. Te Femme Bitodi Ursule aza azalaki lobi na Mike la Duchesse, lobi ya lobi ya lobi mercredi azalaki na Mike la Duchesse, azali mpenza na Kini, aza na Kini. Oyo oh, toti komaske ko tosala mabe kososo tongi to bando lati yango lokola maquillage neti koto elingi elobake asali yango na nko yango wana. Ah, botika ko Fani Bitodi yebisanga ma connaissance, Ursule n'est pas à Kin, aza à Kin. Lobi azalaki na Mike la Duchesse, bokota na chaîne na Mike la Duchesse, asalaki lobi batangi na date lelo mercredi, eh, ok mpo ba Ursule toza 11 heures, bokota pa Mike la Duchesse. Ana Kin te, ma opartage makambo na nini na ye na page na ye. Baa ba grande dame te, mpo bamoni omoni maturité ya moto eza motu, eza oyo tolinga tolakisa te. Okangi elongi, otie linete nde olobi ke ngai naza esprit, naza grande dame, olati veste. C'est la tête, comment tu fonctionnes, comment tu gères tes problèmes, c'est ça. Akosala sho wana ya mabe oyo bino bolingi bosalisa ye te, eza mabe. Okosi Rosni ake te. Omoni nga ntina asala émission, nga nayesa bino ke nga so nayo osala likambo seke nazwi information 70%. Naza zoba te, naza ya numero te. Tala, oza na WhatsApp, eh? Yo so babengo oyokaka te, mais yo moko omiyokela bato baobengo. Oza na WhatsApp pwani? Ah! Bayaya mwana atya numero eza te, naza kaka na numero oyo moko naosalela. Nalobi e akomi te ngai mpona ya kosala émission seke nazwi information sur à 70%. Ngai alobaka te mpona abima kizengi lobi. Oh, bongo namoni image ya Dinana nde nayebi ke Dinana azalaki kuna lobi na butu, nde nayebi ke Dinana azalaki lobi na butu. Ursule akomi te, abengi te, eloko te. Bato nyonso bakozela ngai natya makolo e Ursule omi place yo nani Catalina. Eh, omona bango baye na bandal te, ekei na eh, sikoyo balingi bakosa o aza na Kini te. Ana Kini, ana Kini kitoko mpo nga mpe lobi namona ye bango na bandal. Mama mwana tia numero eza te o na na telefone moko, naza na telefone moko, naza na motu te oyo aza na telefone mosusu mpona tia numero ya WhatsApp. Donc moyen natia telefone eza te. Nasomba telefone mosusu semaine prochaine, comme ça na bando tia mpona baappel. Sikoyo naza na telefone moko, donc ya pas moyen. Aza mpe mwana moke te, Ursule ayebi eloko azosala, mais akosala mabe. O ngai nayebi kaka mwana moke te, nayebi kaka moko makasi. Nayeka nayebise ke omoni bato baotia, par exemple Ursule, yo kokende te po mosusu boya, yo kende kaka na monde po bato nyonso baotala yo, po kaka bato yango. Quand je parle en général, nalobi na bino te, nakotia bato nyonso, kaka bato yango ebengaka biso a nde bainduisa biso na baerreur ebele. Bato mosusu bayebisi yo fo kende kaka na morgue mpo bato nyonso bakozela présence na yo. Yaya, otaliki amitié na bino te, otaliki ndeko na bino te, oyebani na bayaya Sila, bayaya Sila bayebi bandeko na yo, nga bamarlene na bino boyebani, boyebani. Non, koréagir moko te eza wana, koréagir moko te eza wana. Asali mabe, aréagir mabe. Oh, koréagir nini? Elle sait pourquoi elle réagit comme ça. Totia yango, toluka tolamba makambo na français te. Oka barapere wana bayemba, ata moto soki lobela ye français, soki totiaka na français, tokomisi makambo bien. Là où je te parle, toza na ye ensemble. Boza na nani? Na Ursule. So oza na ye, eh, Clémence, yebisa ye asali mabe moko ezalaka te, esopi ye. Nene ya, pour ton information, akendaki, elle n'a duré, akei te. Clémence akei te. Omoni nga avant nabanda direct o na vérifie nyonso, akei te. Wana sikoyo olingi okosa biso, ake te. Nayebi Dinana, nayebi kakei. Est ce que nga namoni image ya Dinana? Nga nene namoni image ya Dinana, nayebi te. Boza bomoni image ya Dinana nde nayebi ke Dinana azalaki kuna lobi. Aokende nde lelo, aa na nzela lelo. Mais so olobaki akendaki hier, ake te. Oyo mesile avanda na Citas, ake te. Makambo naoloba aza ya confirmation yango à 120% sur 100. Clémence, tika koluka okosa que là où je te parle, je suis avec elle. Wana siko okosi, omoi koto okosi, koto olobi okei, akendaki lobi, ake te. Tona besoin te basala direct, tona besoin te bafilme. So ake, toyebaka ke. Oh, mpona olingi okosa, aekute nga, azala mokolo, atala bondeko na bango ya banda kala, atala te bato bayaka na internet ke Ursule, yo kokende ka soka morgue te. Papa wana aza papa na ngai. Omoni nga na Ursule na Sila, nayebi na nga bango te, non, namona bango te. Dina na vie nanga namona ye une fois, namona deux fois, namona ye na Chine, tosolola te. Nani te komoni dernièrement na salon de coiffure. Atala bondeko na bango akoki. Oh, qu'est-ce qu'il y a? Je vais faire pipi. Va faire vite. Va faire vite dans ta toilette. Tantine, accompagne, accompagne, accompagne bébé. Viens avec sa toilette ici. Viens avec sa toilette ici. Attends, on n'est plus après maman travail. Allez, assis-toi. Hey, mets-toi debout. Tiens bien les pipis. Tiens bien les pipis comme un grand garçon. Donc, akei te. Sikoyo eza na sens te. Clémence Koda, omoni so oza pa ndeko na ye to oza moninga na ye to oza camarade na ye, fo olobela moninga vérité. Yebisa eke Ursule, omoni na baranki na bino baparent bazalaka te, mpo naki camarade bango basali ya plus de 20 ans, peut-être baswana mingi, baparent bakota mingi. Nalandaki yango, yaya, nga naza zoba te, nalandaki yango nde nayebi ke bazali na la duchesse. Tu as fait pipi comme un grand garçon. Allez, bouge les pipis, bouge les pipis avant de finir. On bouge comme ça si tu finis de faire. Ok, fais caca. Non, c'est moi. Avandi bien, tika ye. Ursule. Te, nga kuna na niveau te ke Sila aza na posa na ye to aza na posa na ye te. Ngai, papa oyo akufi wana, mpo na nga, je considère ke aza papa Sila, aza papa nani o oh. To baafricain tosala makambo te lokola mindele. To baafricain tokoli ake papa moninga aza papa o oh, papa kuta quartier aza papa ogangelo mpo ozongisa ndako bongo. Papa oyo yo na mwana bosali kipire ya plus de 20 ans, bopesaka explication nini yango? Donc explication moko bwana nango te ya opesaka ke Sila pa na besoin te te, esala ye mpasi ke Ursile ya matanga na bango te. Yaya akei te, Clémence kokende nde ake te, mpo omoni nga 2 minutes avant nabanda live, j'ai tout contrôlé. Oh, boso moto alala na matanga na olamuka na matanga na nde cousine Sila apire nga oyeba ndeni Ursule aza nkoni te. Oyo soki akei, ata bafilme ye te, bato bamona ye te. O makambo nini bolinga bosala na biso? Akosekusa mpe papa te, me toza na bomoto, ekosala Sila mpasi ke ah, Ursule mpenza ata baproblème na biso, papa o oh, papa Ursule ya papa Sila, papa Sila ya papa Ursule. Oui, nga kutu bango mibale bakama binemi, babaluka na basala na potopoto na makambo na bango mibale. Na kota ete ngai do nalobi parent aza parent, papa ya tala eza te ke papa ya fille boyebi te oh. Papa ya meilleur ami na yo ya plus de 20 ans oyo bobengana mwana mama. Tu as fini? Non. Ah non, ça émission mpo eza sujet ya Erika Koli. Bato nyonso tosalela bango baémission a tomona bango wana conception nini yaya? Ngai nalobi te te, koboma eza makambo mosusu. Clémence, babebana, bayebani makambo, babebani mpo makambo babebani ti lelo, biso mpe toyeba vérité nango te. Problème ezaki oyo akufi wana aza papa Ursile, a papa Sila. Ata okokende obeti Sila, Ursile akara na famille ya basila. Ursile ayebi kaka Sila te, ayebi banoko, batante, baoncle, bacousine, bana, banièce. Akokende, apesi mbote, avandi na kwena yake pa tata mwasi, basali base na bango na tata mwasi, esali kutu susu esprit. Ngai alobi teke bazonga na bacamarade. Asali mabe, asali mabe. Omoni Dina na kutu o soit disant entre guillemets akendaka koluka Sila na ntongo, Sila boyi kobima matanga, mbula ezobetela bango, si babanzo kolela, ake matanga mpo atali tala makambo na biso bana tokotisa baparent te. Moto osila akufeli eza moto ya deuxième degré na ye te, eza première degré. Papa bazalaka mibale, papa na mama, bozonga te. Papa leki okóma papa no te. Ah, Nadine, niveau ya répercussion makambo yango toyebaka yango te nyonso. Tonka soki mpe badini na ngai babebanaka te, biso nyonso mpe tonga tovandela yango, tosala yango baémission te. Oh oui, mpo ngai nalobi e feti. Tu as fini, tu as fini? Non. Tu as fini? Encore. Eh, fait feti bazala babengisa motu me matanga te, surtout na badegré ya kiamite ya bango me matanga mosusu. Donc touche les pipi, tu fais caca. Matanga mosusu ezalaka oyebi ke ah, matanga na akufi, ah, mama bafinga oyo totangani peut-être na ifasike. Ok, non, kende ka jour enterrement, ezala badegré. Te, oyo bolobi oyo nde ya mabe, esimbi te. Ursile, ah, yaya koyebisanga te ke ebembe fo ebima. Oh, Ursile ya moto akozela matanga bapapa basila ebima mpo aya. Oh, est ce que bokopo makambo na oloba? Nga problème na ngai eza moi Ursile ataki elobi nga na omona kaka mpo aza na eloko osala te. Mardi wana aza na eloko osala te, mpo ngai namonaki na banda aza na eloko osala te. Lobi namonaki azali na eloko osala te na biye kosala video wana oyo basali na la duchesse wana. Boke mpo osala yango nzela nzela, baokende matanga basila. Botika okomisa mabe malamu. Tu as fini, hein? On va essuyer. Yaya, tika kokosa pasi ebondo ngoi, tika kokosa. Omoni sila nde akufeli wana, ndolela papa ne biso nyonso toza bato. Soki okufeli, olela, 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 olela. Biso mpe tokufela bayaya, eh? Non, tokufela peut-être bapapa na bamama te, mais tokufela mpe bayaya oyo baza ba être cher mpona biso. Okolela, okolela, mais heure moko otyeli oyo na monoko, heure moko oseka, e heure moko oyebi ke bato oyo toza na badegré bakikamarade. Toti kokosa. Qu'est-ce qu'il y a? Papa, j'ai fini. Je vais laver. Tantine, il a fini. Toza na bato oyo oyebi ke te, moto ata tolobana te. O oh, biso oza bacamarade mpe tosala mpe ba 5 ans, 6 ans tolobana te. Akufeli papa te, akufeli yaya, aza mpe na Congo te, aza na Poto. Motali ke e te yaya oyo ya na biso te, oteno matanga na bango te, otyango no akote yo mpo ozolekaleka kaka bonga na osa direct. Faut oloba na nga na bouger caméra. Oh, mais mets-toi debout, on va t'essuyer. Non, je veux plus essuyer. Ah, essuyer na makasi. Olande seka okoso asali caprice yo po telemisa ye na po. On va te laver, on va te laver. On va te laver. Non, je veux partir à l'école chez papa et tata. Je peux partir chez papa et tata. Ok, attends, tu vas partir chez ton papa. Papa. C'est fini. C'est fini. Il ne faut pas citer le nom de ton papa ici. Donc. C'est bon tout. Oh, attends, c'est fini. Va là-bas. Arrête de tousser. Tu fais ça exprès. Donc, ngai ye nasuki awa. Bato boyebi Ursile, so bolinga bokosa ye ke esala ye, esopa ye. Pour votre information, esope makasi, kutu makasi ya makasi, ezosopa ye vraiment. Te papa keke aza en vie, oui, papa keke aza en vie, mais oh, biso nga biso oyebi biso papa bike, papa keke aza en vie. Omoni nga nakufela 4 yaya ela mambo mafu e nakufela 5 yaya. Bamosusu nakufela bayaya, nazala mwa mokie makasi, nazala mwa mokie ndeti mando akufa, nazala so na 5 ans, so 6 ans. Nayebi bapasi nango te, mais pasi oyo grande sœur nanga Mira akufa, abela te. Moto bosololi na 16 heures, na 17 heures wabenga biloko akufi. Ototala, otali na Facebook, otozala en ligne ya 15 minutes. Pasi na ti lelo esokanga, ti lelo na tolela pa biso mpona likambo wana. Donc nakufa na papa te, mais nakufa na moto azala cher mpo nga baya nanga bazalaka bamama na nga. Eh, eh, ne passe pas là-bas. Nga baya nanga basi bazalaka bamama na nga. Donc soki sikoyo, mais oui, esala biso mpasi. Nayebi ke GB ti heure aye te, GB ti 16 heures oye te, mpo toza bato tokufeli. Je vais te laver. Attends, on va mettre de l'eau chaude. Tantine, telema ya moto asokola molunge mpe aza na raison. Si tu veux aller tout seul, tu vas là-bas. Stéphane, pourquoi tu veux vomir? Tu fais ça exprès. Arrête. Ah, donc oyebi Mira pasi ebondo oyo ya pasi eza yo sikoyo ya pasi so eza yo ya pasi na biso lingwala. Oyebi nde liwa Mira mpo mando akufa, naza na mwa moke. Mafi akufa lelo, kuta akufanga na bebe. Mambo oyo akufa na mwa moke. Sikoyo ya Mira ti sikoyo esokaka. Oh, mwa moto otosolola après une heure, oh, asoli na moto ya 10 minutes, makufa ti lelo. D'accord. Donc eza pasi, eza pasi. Ah, Stéphane, tu peux aller là-bas, tu peux aller tousser là-bas. Oh. Non, namona te ozoforce na makasi. Ah, non, namona yanga te. Otiela na sokola, pesa ekisi, pesa ekisi ya kosokoso yango. Yo akosaka makoso kosososomakambo. Ah, Stefano, tovandaki kosokoso ezali ya boye te. Ah! Melisa ndambu ndambu mpo ana mposa kosanza ndambu aluka makambo. Donc mpo na ngai ye donc ta maman te fait boire. Nobeni azali na mposa kosanzela nko. Nanu namona te. Doucement. Non, namona te. En tout cas, bato bobota bana ebele boya makasi mpo nga nabotaki na mwana moko mais acréa problème ye moko. C'est fini. Ta olukaka asanza ya makasi. Na kati na ngai na video yango telefone oyo mosisanga baye. Donc Stefano. Rakito. Non, juste comme ça. Keba bilamba na ngai yo. C'est fini comme ça. C'est fini comme ça. Bon. Bon, na kati na ngai, na kati e na kati otyeli ma moto sopele mai na kati. Que Dieu vous bénisse. Bato boyebisila, boyebisa ye akende matanga ya papa na ye, atika kolanda bato boyebisa esila. Tu veux quoi? Donc toi, tu as fait ça exprès, tu as vomi, hein? Ah oui, famille quelqu'un mobimba, ah. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na babone bafan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss, Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Komba Congolais TV vraiment, ngambo naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, taka ye boss de boss ya nyama ya danger, donc bakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama, eh Nzambe na ngai, babosi bazali eh. Babosi bazali eh, JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba mbote ebele na mabosi JP Kiama wana, nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa mabosi JP Kiama, boss de boss. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na babone bafan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss, Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Komba Congolais TV vraiment, ngambo naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, taka ye boss de boss ya nyama ya danger, donc bakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama, eh Nzambe na ngai, babosi bazali eh. Babosi bazali eh, JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba mbote ebele na mabosi JP Kiama wana, nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa mabosi JP Kiama, boss de boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na babone bafan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss, Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV, vraiment nga moko naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, taka ye boss de boss ya nyama ya danger, donc tobakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama, eh nzambe na ngai, babosi bazali eh. Babosi bazali eh JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba bambote ebele na ma boss JP Kiama, wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss de boss.